Jeune fille. Navanda une fois na flat oyo azovanda, oyo avandaka soki aza na Kini. Flat oyo afandaka so aza na Kini. Camarade nanga mo ayaki ya une copine na moi, aza avanda ape wana. Tala, mwasi mosusu abimi, mosusu akoti, mosusu abimi, mosusu akoti. Oyo aye na biloko, azotika biloko, baokimisa oyo mosusu aza na kati ya ndako. Tala, bonsoto ya liboma. Mais entre temps na Poto kuna, moto abengisa ye mwasi ye. Donc tokozwa confirmation ke moto abengisa Herman na Poto kuna ezalaki mwasi. Eza ayeba Herman très bien. Basérie azalaki awa na Kinshasa, eza baje na ye. Herman azalaka ndumba, place azala ofanda. Herman, il faut pas tokotela, tobombaka mabe te, tobombaka mabe te, ke tozwa mabe mo boye, tobombi, tobimisi bolamu kaka liboso. Non, komona Herman aza, alandaka ye ke bato alingaka mona basi te, aza basoif ya, azwaka déjà motu azwaka soif pampamba, alingaka mona mwasi te. Zosala analyse, zwa place ya mwana afanda na hotel, kende se renseigner, zwa caméra, micro, keye se renseigner place alala na hotel, combien de tours ya basi asalaka. Sika biloko mosusu ya pampamba wana, totikala encourager les mal nde to tolimbisa ye. So tolimbisa, est-ce frère Mike toloba nini? Parce que mpe mpasi ya mwasi oyo azolela, oyo azoyoka, se sacrifier mpo na Herman, akabwana na famille na ye, propre famille na ye, papa, mama, basœur na ye, azwa temps ya kokabwana na bango mpo na mobali. Aujourd'hui mobali ano se retrouve na hôtel, comprendre, na hôtel. Komona video wana, il faut pas to encourager les mal Herman ke badrogaki ye, basalaki ye boye, ceci, cela. Non, komona preuve ane ke Herman azowelela asise petit la nani, la fille là. Chel. Ouais, la fille aza mwasi, quel que soit ki chel naza mwasi, comprendre. Oui, komona yango tozotala. Asisaka Chel. Azwa temps ya tala yango, azwa temps ya kosise, tu vois, directement. Herman na mutu moko te ya koencourage ke tobetele maboko, bravo Herman, tellement oza célèbre, oza mutu ya maboke, to encourage yo, tolobaka tolimbise. Aleka na te mpo lobake batriquer ngai. Herman baotriquer par rapport ya quoi? Oyo Herman bazwa temps muntu moko afandi na ye na en plus bafanda na ville mwana mwasi na ye te, yafanda na ville mosusu, la mwasi na ye mpo bafanda na ville mosusu, bazwa temps baotriquer Herman par rapport à quoi? Herman azala na tozwi sikoyo, totie Papi Kader boye, totie Herman boye na oyebani, tozwi Anse Luzolo totie boye, tozwi Herman totie boye na oyebani. Pourquoi pas bakotriquer Anse Luzolo, batriquer Papi Kader, batriquer Igor 2 minutes, batriquer ve na mosa pembe ya Bogar wana nani oyo endekinga kati, ambosani nkombo ekimi ngai, Duche Kapanga, ocomprendre? Batriquer bango te, batriquer Herman mpo anini? Kaka ntango obali mwasi na yo, obiaki ntango oza na prêt ya kobala, kaka ematika mwana bato bike naza na prêt ya kobala, tozala ata na kimakango kaka nde tozovivre. Yo ndimi, boke na commune, bobalani, tosali fête ya monene. Combien de dépenses la fille asali? Herman abimisi combien? Oyo Herman aza nango kaka kimulu banene na orgueil na ye kaka. Mutualité, misunga yo moko, misunga tokate mutu lingala te, eza ke yo moko misunga. Nga déjà nasadere nde naza boye, nakokenda nga Turquie, Swede. Nga na Swede, mama ye nasala effort, naluka maladi nabelaka mpo nga nasi nasadere la pétrolière Grâce Mandela. Voilà, misunga ya Grâce Mandela la pétrolière, quoi. Donc ngai nasi nasadere et puis bamusicien na nga tout baza mpe kuna. Na kosenga bokende kuna parce que ngai moko nasi nasadere na bamusicien na ngai. Misunga ya Grâce Mandela la pétrolière. Misunga, misunga ezali mutuelle na biso ya santé. Ngai moko na bamusicien na nga toza déjà na kati ya misunga. Misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka. So mpe esengi ebima libanda, ebimisi yo kaka. Misunga ya mama Grâce Mandela. Alo, ngai awa santé eza misunga, ah! Hey, okateli nga lingala mpo na santé ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé, motu nyonso oyo akoki kaka kocontribuer na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye na bahôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraiter yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo. Okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. C'est un concept pour vraiment apprendre à chouchouter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grace Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour le femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grace Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages, on s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez les soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grace Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté seront à votre service. Pour mettre fin à toute votre tracasserie de fret, de transfert de fonds et vente de ressources minérales. Oh yes, Pato Agassi Mineral Limited, PTMD Limited, vous amène une solution sans précédent. Oh yes. À partir de notre complexe commercial basé sur First Floor de Movement House, Ajax Walk, Hertford Road, Barking, London IG11 8DY. Mwana Congo, oyo à Londres, okoki kotransfere mbongo na yo le même jour. Plus rapidement aussi, okoki kotinda lettre, petit colis, grand colis, voiture, camion, conteneur na ba matériel de construction oyo ya bibende oyo babengi bibende ya lolenge nyonso de toute forme, y compris ba bilocoste, frigo, congélateur, nyonso nyonso olingi ekoki kokende. Ça c'est vrai, expédition na biso eza à tous les niveaux. Oh yes, fret aérien, fret maritime avec online facility. Yoka bien, okoyeba ndenge biloko na yo ezali kokende jours eni, okolandela yango online. Yes, oyo ezali solution. Okozela lisusu nini? Yo client ozali kosouffrir butu moi, banyokola yo na baagence ya mike mike, moto ezikisi bango. Oui, nous sommes à votre disposition du lundi à vendredi, de 9h à 17h. Oye, okozwa biso facilement. Comme référence, à 406, sortie à Barking, ozwi gauche na yo, ekomema yo ntina Yellow Storage. Wana référence monene. Tozali juste na nsima na yango. Ou soit, na station ya Barking, na coin oyo ya Nandos. Na coin oyo ya Nandos, ndenge ozomona wana, okozwa bus nyonso omoni likolo, okiti na 3e ou 4e arrêt, selon volonté na yo. Okomi na esika okozwa solution ya makambo na yo nyonso. Mwana Kongo, yango oyo. Lenga Congo TV balandi na biso, bonjour et bienvenue na chaîne na bino ya monene oyo RTNC na bango Elenge ya Congo TV. Ka nde nazala na coutume ya koloba kisala nga toujours plaisir ya koyeba ki bozala vraiment bele mpona kotala mwa biso. Tracy Mbelenga Pro, Glody Diasuka, la mignonne, je vous dis un grand merci. Pourquoi pas dire un grand merci à toi, Madame Grace Mandela, la pétrolière, la patronne, ya ba pompe essence, nyonso tu es là, ta griffe ya GMG Asflo. Merci beaucoup. Et le jeune patron Johnny Mwamba, un grand merci à toi. Un grand merci à toi, Christian Manza, Montréal. Alors, balandi na biso, bon, déjà attaque pour comprendre si j'ai dans so là, to so là. Na me kampeka ko développer moki avant napesa Amarola Maloba. 2020 oyo tobandi komona ba mitakala ya bato ebele. Ça s'annonce déjà très mal. Mike Kalambayi ye na mwasi na ye kobeta mwasi kote oyo tomoni mutakala ya leki na ye Cédric, tomoni susu mutakala ya Herman. Selon ba soupçon, ba source d'information, toyenga to confirmer yango, toyenga tozwa nanu video wana preuve à l'appui avant tolobela yango. Il Paraîtrait que un homme de Dieu, chanteur, ye mpe asali babuzoba oyo ya mutakala à la personne de komona esu nani ekimi ngai, Michel Bakenda. On n'a pas confirmé, mais eza ba rumeur, toyenga to confirmer so eza vraiment ya solo. Michel Bakenda ye lisusu abimi na sextape. Bamakambo oyo nyonso, c'est dit ya quoi? Nga naloba nanga ebele te, naopesa Marula Mokonzi, natuni baquestion, baréponse ekozala ya ye, baquestion ekozala yanga. Alors Christian Manza, fongolanga, vimbisanga, nayeba nde naopesa ndeko nanga mbote. Amarula Mokonzi, boni? Ouais, ça va, ça va, ça va. Par la grâce de Dieu, na saluer 51 000 abonnés. Esalinga vraiment bien pene elenga Congo. Pourquoi pas toi, mon vieux Rachidi Mabaya. Je dis bien Rachidi Mabaya, moi na pota solo, sans oublier Sam Kunku, autorité morale à Tchango, Mofinuko à Tchango, Aimé Kunku Motema, ya Sam Kunku, la reine de Londres. Pourquoi pas toi, la grande prêtre mère, la femme du patron, Clara Mayavova. Clara Mayavova, la femme du patron, pourquoi pas mon vieux qui assure l'année 2020, Paps Mayavova, prince de la ville. Salam à trop. Voilà, Amarula na déclaré mission lelo ezali ouverte. Herman Kasongo, oyebaki ye bien? Oui, Herman, nayebi ye bien, mais nayebi ye vraiment très bien, très bien, pena nayebi Herman. Mais quand mpe koexpliquer biso, parce que aleki asengi pardon mpona acte wana apozaki ya kosala video sextape wana. En plus la fille wana azalaki chel, aleki aleli, asengi pardon. Bato mosusu baolobaki balarmes wana ezali balarmes ya crocodile. Akosenga pardon, normalement as'adresse kaka na public, mais asengi pardon nano na famille na ye te. Misusu baoloba tolimbisa ye, lokola asengi pardon, tolimbisa ye. Kolimbisa Herman, namona nakomona moyen tokolimbisa te. Herman aza méchant garçon, aza mwana mabe makasi. Premièrement, na olia osenga biso pardon, pourquoi pas azwi nanu audace ya osenga famille ya mwasi na ye to mwasi na ye pardon? Mpo nini te napesa osenga biso? Tona biso ke toza kaka public moko boye, bafan na ye kaka, bato moko boye toyebi ye, aya osenga biso pardon kaka directement. Osengi famille ya mwasi na ye pardon, famille basala ye lelo azala Herman, famille oyo bamema ye na poto, amona lelo poto wana azotambola, comprendre moto azwa famille oyo azwa temps ya kokabola famille ya bato, parce que famille wana eza vraiment bien, bafamille moko chrétien, comprendre, asala effort ya faire comprendre mwana na bango ke qui est Herman. Mais mwana na bango, tellement bolingo elekaki makasi, apesa mipesa ye kaka pa Herman. Aujourd'hui lelo toyebi te, tomoni oyo Herman asali eza trahison moko ya bolingo carrément. Na okompare bango nyonso ndenge moko, ye na frère Mike Kalambai baza ndenge moko. Oui, baza mpe na ndenge moko na eloko basali, eza eloko moko boye kozala te, eza trahison ya bolingo, kopesa mwasi ya bato mpasi na niveau wana. Mpani ase tracasser mpo na yo, alongolo na vie mo ozalaki nango awa ya kimuluba, sikoyo vantard ya kimuluba ya pamba, eloko eza te, alongoli yo nango, amemi yo na poto, apesi yo makambo oyo otrahir ye. Asenga pardon nesi nde aexpliquer biso ke nini ezalaki lokuta to ezalaki montage. Mutu wana, mutu ya Herman, nsima wana ya mare moko boye, eh, otika baaventure ya pampamba wana. Voilà, Fiston Disala, Fiston Disala, papa social, Fiston Disala, papa social depuis France. Place olandanga vraiment bambote ebele, chinois apesi yo mbote place ozali. Alors ka oyo, est ce que tokoki kolobaki eza ndenge moko na ka ya Mike Kalambai? Eza ka moko ti nyonso baabize, batrahir bolingo moko basi bapesaki bango. Différence eza te, différence eza kaka ke Mike Kalambai aza chrétien, aza pasteur, aza chantre. Herman aza artiste, mais asali yango siko sens contraire, parce que abize na famille ya bato, parce que famille wana eza famille moko, famille pastorale, comprendre, abize ce que eza siko même sorte ya trahison ya bolingo, eza même ma eloko kuta koloba eza te, parce que je pense pas que Herman balimusaki place azalaki, babimisi bango na chambre, komona bafia na boye, ce sont de chel, ce sont de chel. Tokocompare teke na mwana mwa ndako, nazwi mwana mwa ndako na tia na Liza Boseike, nazwi siko mpicho wana mwa forme, eza baza bachel, eza na eloko moko te ya kokabola bango mibale. Voilà, nana baaudio mo awa tout à l'heure, peut-être na chat toyoka motu moko azoloba ayeba Herman très bien, baseri azalaki awa na Kinshasa, eza baje na ye, Herman azalaka ndumba, place azala ofanda. Herman, il faut pas tokotela te, bomba mabe te. Tobombaka mabe te ke tozwa mabe mwa boye, tobombi, tobimisi bolamu kaka liboso. Non, komona Herman aza alandaka ye ke bato alingaka mona basi te, aza basoif ya azwaka déjà motu moko azwaka soif pampamba, alingaka mona mwasi te. Zosala analyse, zwa place ya mwana afanda na hotel, kende se renseigner, zwa caméra, micro, keye se renseigner place alala na hotel. Combien de tour ya basi asalaka? Combien de tour ya basi oyo asalaka na chambre alalaka na Kini? Omwake quel genre ya kimutema mabe, quel genre ya kimutema mabe! Moninga apesi yo bolingo, apesi yo confiance, ondimi comme na niveau ya otrahir ye na niveau wana, oke kobima par-ci par-là, kosambwisa nzoto ya mutu, eza na sens te. Herman na mutu mo boye, il faut pas kopesa confiance na modèle wana. Voilà, toyoka nanu audio oyo ya jeune fille. Navanda une fois na flat oyo aza ovanda, oyo avandaka soki aza na Kini. Flat oyo afandaka so aza na Kini. Camarade nanga mo ayaki ya une copine à moi, aza avanda ape wana. Tala, mwasi mosusu abimi, mosusu akoti, mosusu abimi, mosusu akoti, oyo aye na biloko, oyo mosusu azotika biloko, baokimisa oyo mosusu aza na kati ya ndako. Tala bonsoto ya liboma. Mais entre temps na poto kuna, moto abengisa ye mwasi ye. Donc tokoki kozwa confirmation ke moto abengisa Herman na poto kuna ezalaki mwasi, eza moto abenga, moto abenga Herman na poto eza mwasi. Herman azali nde azalaki kosala théâtre pa Elombe, ayo créer groupe na ye, groupe Congo, tellement azwaki mpe temps ya visibilité na esepelisa nini bachaîne wana mosusu. Mwasi aye omona ye, olinga ye, apesi ye makambo, abenge ye na mwa poto. Koimagine moto ake poto, pas même une année, apesi moto, apesi yo mokanda, pas même une année ozongi sikoyo Okini mposala nini? Oconfirmele biso banani ke oza mwana poto, ke oza nani? Totikala biloko mosusu apampamba wana, totikala encourager les mal nde to tolimbisa ye. So tolimbisa siko frère Mike, toloba nini? Beauté, suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages et entrées gâteaux. Pour plus d'infos, contactez Elengi ya Congo TV. Subscribe Elengi ya Congo. Na Elengi ya Congo TV. Tokodiembela biso tu. Tokodiembela biso nyonso. Tokodiembela biso nyonso. Nde tozolokota papier, Elengi ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandal, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kasavubu, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui, les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Ye peut-être place aza, asali yango volontairement te. Place aza, il se sent tellement culpabilisé à quel point aleki po alela, asenga biso pardon. Pourquoi kaka biso tozalaka soki tomoni mabe ya moninga? Parce que on a tout un chacun, toza biso nyonso toza na bacomportement na biso ya mabe to ya malamu. Alors bacomportement ya moninga ya mabe, pourquoi tobetela yango kaka se te? Ezeke chinois eza kaka te. Tozwa comportement ya Herman ya mabe, totalaka Herman, totala sikoyo mpe mpasi ya mwasi oyo azolela, oyo azoyoka, se sacrifia mpo na Herman, akabwana na famille na ye, propre famille na ye, papa, mama, basœur na ye, azwa temps ya kokabwana na bango mpo na mobali. Aujourd'hui mobali ano se retrouve na hôtel, comprendre, na hôtel. Komona video wana, il faut pas to encourager les Hermani ke badrogaki ye. Basalaki ye boye, ceci cela. Non, komona preuve aneke Herman azowelela asise petit la nani, la fille là. Chel. Ouais, la fille aza mwasi, quel que soit kichel, naza mwasi, comprendre. Oui, komona yango soit ya vie. Sarah Chel. Azwa temps talango, azwa temps ya kosise, tu vois. Directement Herman na mutu moko te ya koencourage ke tobetele maboko, bravo Herman, tellement oza célèbre, oza mutu ya maboke, to encourage yo, tolobaka tolimbise, aleka na te mpo lobake batrike ngai. Herman baotrike par rapport ya quoi? Oyo Herman bazwa temps muntu moko afandi na ye na eta, plus bafanda na ville mwana mwasi na ye te, yafanda na ville mosusu, la femme mwasi na ye mpo bafanda na ville mosusu, bazwa temps baotrike Herman par rapport à quoi? Herman ezala na tozwi sikoyo, totie Papi Kader boye, totie Herman boye na oyebani, tozwi Anse Luzolo totie boye, tozwi Herman totie boye na ayebani. Pourquoi pas bakotrike Anse Luzolo, batrike Papi Kader, batrike Igor 2 minutes, batrike ve na mosa pembe ya Bogar wana nani oyo enekinga kati, ambosani kombo ekimi ngai, Duche Kapanga, ocomprendre? Batrike bango te, batrike Herman mpo ani kaka eza basalaire ya mabe, basalaire ya déception ya mwasi ase sacrifie. Toka mpe mpasi ya mwasi wana ti, toka mpasi ya mwasi wana na ndako ti nini nazoyoka, famille na ye baza na état nini na ministre oyo, famille na ye baza na état nini, réaction nini famille na ye kozwa aujourd'hui lelo. Mwasi ya Herman la fo aleka na te, asenga famille na ye pardon. Toka Herman fo asenga pardon, fo aleka kaka na TV anotala biso balarme ya crocodile, andolela. Oh là, pardon mo epola pamba tokoka nobekisa babuzo bamwa pamba pamba te, buzo bekokoma ntina niveau na bwana olakisaka biso banzoto na bino. Lelo la tomoni nzoto oyo, lobi tomoni nzoto oyo, lobi tomoni nzoto oyo, eza sens te. Ntango obali mwasi na yo, oyebaki ntango oza na prêt ya kobala, carrément tika mwana bato bike naza na prêt ya kobala, tozala ata na kimakango kaka nde tozovivre. Yo ndimi, boke na commune, bobalani, osali fête ya monene. Combien de dépenses la fille asali? Herman abimisi combien? Oyo Herman aza nango kaka kimulu banene, orgueil na ye kaka. Toloba te, tozalaka biso mabe, toza bajaloux. Non, pas jusque là. Voilà, pas jusque là, pas jusque là. Glody Lunda Lembinga, Glody Lunda Lembinga, là où tu es, Zeke Chinois te salue énormément, Masananga, Glody Lunda Lembinga. Napesi vraiment moto ebele. Alors on a rappelé vite fait, c'est déjà ce 26 janvier 2020, sortie officielle, sortie mondiale ya album oyo nyonso tozala zela monene oyo, album Atumbe ya apôtre na biso Jacob Mukumbi, ekozala na Lubumbashi, na Caravia, chapiteau Pullman ya Caravia, le 26 janvier 2020. Alors batoto ya Lubumbashi, bote tokende kuna, to assister, to participer vraiment na sortie mondiale wana ya album ya apôtre Jacob Mukumbi Atumbe, le 26 janvier 2020, donc jour J, dans quelques jours. Amarula, nazongela po toshite. Bato mosusu baoloba Herman PD, baotraite PD. Pourquoi baotraite PD? Azalaka PD? Eh Nzambe, eya montage te. Oseki. Naseki, namoni nde montage nde bakati sikoyo kingo ya Herman, bazwi sikoyo mwasi e batie sikoyo mwasi nde sikoyo agumbami boye. Bona confirme te, nayebi te. Baloba aza PD par rapport à quoi? Non, par rapport amoni kaka nsima ntango noko agumbamaki mwa nsima teri mwa bayebi ke eloko wana neti nga pene, eloko wana bango ezalaka mingi mpa banzele oyo ebimaka na nsima ya mwa mpa banzele. Tocomprend te, tomoni yango mpe Herman biso biso abotama bongo. Na confirme, nalobi te kazalaka PD. Ntango mosu abotama bongo, on ne sait jamais quoi. Ozala mpe kazala mpota libumu ezalaka nango. Parce que message nini oyo ekolance na bafille oyo ya poto, bamama oyo ya poto basepela peut-être na bajeune garçon oyo bazala na kina awa, abengisi ye lelo, jeune garçon atrahir ye lelo, donc wana ekomi peut-être méfiance. Elobi na nga consort na ngai Audrey Luzolo, na kala tozwa oyeba nde bayaya nde ya poto baza kosala bamakambo mpo babengisa bapeti basi baya babala bango mopanzi wana kuna. Mais lelo ekóma bamama sikoyo na baka ya boye, na baka ya boye tosuka ndeni. Bongo ndeti nga mpena boye, napesa na nga bamare wana foti te. Eza kaka biso nde bayaya tosala nde mabe, toza kose lécher, toza kose laisser fort, tobimisi kimobola na biso to papa nga nazalaka na nga boye, mema nga na poto. Mwasi bato ntango opesi ye bolingo, akolinga. Tolinga bolingo, tolinganaka poto eyedane, comprendre? Nakozala kaka te nalingi mwasi na nga na pasi na nga, aza na pasi, nga na mbongo, na ndolia mbongo na nga na mosusu libanda mpo na se sacrifier mpo na ye. Ta mpe mwasi na nga amona un plus, faut se sacrifier mpo na nga, tu vois? Sikoyo na sens wana, tellement. Bayaye bakomomona sikoyo ke ndire kaka te fo amatela mpe tomona mpe mpe bajona bajona bajwa mikilisi babotela biso mpe banzele mwa ya mwa mikili pena abaki yo mpe moto akini ya nzele asakai na ye apres wa azongi ne poto. Tomona yango mpe ti eza nango apesaka bato toyebaka nini tosala. Na comprendre yo, naboyi dévoiler awa. Na comprendre ka na yo, na comprendre ka na yo, na comprendre yango ti. Nalobi kaka oyo. Te, nga na comprendre ka. Nayebi mpenaki nga nalobi kaka vérité. Nga na ka na yo. Nalobi mpe kaka vérité, tobeta lisolo ya Herman. Lelo komona basoupçon ezobima tout autour ya pasteur chantre oyo Jean nani comme Michel Bakenda. Balobi ke non, vidéo na ye ya mutakala, sextape susu ebimi. Tokomi wapi? Totala, tomona bamitakala ya bato, tokomi wapi? Neti wana mpena na confirme yango nano te, parce que non, namoni yango te. Totala kaka ndenge mokili yango emema biso. Tobike 2020 so Nzambe abaki alakisa biso baoyo aye na baoyo aye te. Yango tokomomona yango, tomona yango, tokontinue mpe kaka komona. Mais 2020 oyo, bolimbisa biso, tomoni banzoto na bino ebele, tomoni mpena banzoto na bino ebele. Comprendre neti Herman mpenake odécevoir biso, odécevoir biso. Eloko yango mpe ya malonga te. Mondimi kaka tomona yango kaka, ondimi kaka tomona yango kaka. Bochange mpe nano, bochange. Tomoni banzoto na bino mpena ebele. En tout cas mpena tolembi, tolembi, tolembi. Voilà, un mot de la fin rapidement, tokabwana. Oyo un mot de la fin, na profite napesaka merci, merci mpena, merci mpena na baabonné to ya Elenga Congo, 151 000, 151 000 mpena ke baabonné to ya Elenga Congo. Merci na bino, bokontinue toujours kaka kos'abonner na chaîne na bino. Pourquoi pas na boso na bosani na memi lisumu mon vieux Paps Mayavova, Paps Mayavova, le prince de la ville. Pourquoi pas toi, la maman, mama de mama, mama ni mama Clara Mayavova, la femme du patron. So namoni Clara Mayavova, namona maman Aimé Kunku, la reine de Londres, Aimé Kunku, la reine de Londres, babige mama boboto, mama bonheur, mama bafosette santi mpena ke. Pourquoi pas mon papa d'amour e nabengaki mpena papa Sam Kunku, le seigneur de la ville, mofinuko ya Ntango. Nabosani te momo DJ Amelin, DJ azosepelisa na Londres wana. Namoni basalama to eto mosengo mwasa na nga pene ya confiance, Lara Odimba, Peret Odimba, mama Maria Peret Odimba, sala nde tosololaki. Pourquoi pas nanu matale matalogie na obwako nanko mon vieux Justin Ntingi, babi bundes na maboko, mon vieux Justin Ntingi. Namoni maman grand prêtre mère, mwasa ya pembe, mwasa ya pembe, asalama to mpasi ozali mpena. Voilà, merci beaucoup à toi, Maroula. Merci beaucoup à vous aussi pour votre attention particulière que vous nous accordez tout au long de nos émissions. Je dis encore merci. Je dis aussi encore merci à toi, Tracy Mbelenga Pro, mon boss, mon patron, mon DG, Lodi Diasuka, la mignonne, notre maman. Ah, numéro encore merci. Ouais, numéro, ah, vraiment, numéro de téléphone, mina, +243 89 73 54 221, +243 89 73 54 221. Wana bino omoni nga, obengi nga, opesi nga baremarque na yo nde bobengaka bengaka nga. Awa boyi tolimbisa Herman, tokogarde haine contre ye ti wapi? Faut kaka tolimbisa ye die. Nzambe ayesi biso tolimbisa. Toza na haine te, mais tooteya ye, tooteya bango en général. Mais tolimbisi quand même. Fasenga na famille ya mwasi na ye pardon oyo akabola, mpo Herman akabola bena famille wana. Herman alobisaka mama ya mwasi na ye, toyebi mpo bavérité mosusu bobomba yango na TV. Toyebisaka bino soki bato batalaka biso 151 000 abonné wana bacomprendre ke Herman alobisaka mama ba mwasi na ye te. Herman akabola famille ya mwasi na ye parce que mwasi na alinga ye mobali na ye. Famille ya mwasi ne bandomonaka ah, est ce que mwana akosala boye, mwana akosala boye? Aujourd'hui bapesi ye confiance, offert ofini kose trahir bango. Comprendre sikoyo place yango. Sikoyo tomona Herman mabe, famille ya bato bapesi yo confiance, bandimi nkombo na bango ebeba. Baza famille, baza fena famille moko basambelaka makasi. Oui, bandimi sikoyo nkombo na bango ebeba. Aujourd'hui baoloba nini? Ntango bacamarade ya papa na bango, papa na papa la fille aza pasteur, baotala sikoyo mobali ya mwana na bango ya mwasi, bandimi ya papa na bango, otie papa na bango wapi? Totie mwasi no amema na poto wapi? Aujourd'hui eta nini mwasi wana azali? Eta nini azali nango? Combien dépenser mpo Herman yo ose retrouver lokola oza wana, okoma mpe olata jean na bien, body ya bien? Toloba te. Vraiment merci à toi, vraiment à toi aussi Zeke, courage à toi. Voilà. Beauté. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages et entrées gâteaux. Pour plus d'infos, contactez Elengi ya Congo TV. Subscribe Elengi ya Congo. Na Elengi ya Congo TV. Tokodiembela biso tu. Tokodiembela biso nyonso. Tokodiembela biso nyonso. Nde tozolokota papier Elengi ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste en entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur.